Alda. un peu partout na film news film ça site aux autres partout dans le monde entier ba fidèle na biso ba abonné na biso ya film na film to pesi no merci na confiance au pesa ka biso le to robeta na mo analyse ya muke kaka parce que makambo zo le kan internet zo sepelisa ba tuté to ebité ezanini ekominini to zo ke na ngoti wapi. Quant à moi, je reste malade, je remercie il est claque ou assister derrière la caméra. Tout ça, on a qu'un piano, tout ça l'analyse, l'autre est confine à mon tout est éclaircir ne mukili et comprendre. Peut-être que quand ça a celui aussi mis micro bouyé, tu es confine à battre non. Tu es solo là, tu es solo là, bateau balan d'habitude un peu partout le monde entier parce que ma cadre bazaka balan d'habitude émission d'habitude, les gens là responsable balan d'habitude émission d'habitude. L'autre est tout solo là, non tout ça l'analyse et ma cambo zoleka. Alors qu'un piano, tout ça pour ça non, alors tout solo là, mukena qu'un piano, tu es balan nini ezoleka le long net, qu'un piano bonné. Ouais, bonjour d'abord, je reste malele. Le lobeng singa vraiment na yolo na flat ya gérer Mokuba. C'est qu'on l'est déjà. Non, les gérer Mokuba comme on est là déjà bon. Donc na pesina nous merci na vie le zombata. Viens na Jimmy Belaou, mutape sa biso vraiment ba conseil, na pesi merci na Gauthier Mascotte. Gauthier Mascotte, na pesi merci na Sœur Angèle Moussoël Makizembe. Papi Kelly, Rifek Isombe, Adèle Djoko Bagou Danger, Sœur Nathalie Neymar, Richard Amelin, l'international Richard Amelin, patron à Londres, Patrick Mayangi Pirvier, donc j'irai si Nazawana toujours. Alors, quelqu'un n'a pas Nazawana pour la question. Alors, quelqu'un, le autre moni. Ba audio moko circuler ya Jubem Piana na fan ne ba ndeko solo la papa Chirazo solo na fan a déclaré ba droit na yeke no ba umeli bon pe ba na posa ndenge er moko wera bimisaka ve na sonso na bimisaka ve quadra bimisaka ndenge pe fali pour pas faire hériter watane ba bimisaka album bon pe ba na posa Jibe abimisela bon album moko po ba lobi e umeli 7 ans mais ba propos Jubem Piana tenira ki contre fan na yowana to moni tamboli ba panzi ba interpréter ngona ba ndenge moko boye Ken Piana tant que yo pe oza moko ya ba chronique ya musique ko sala analyse wana ndene. Bon, alors, fan peut-être à ce comprendre que kolala kolamuka monde peut évoluer et changer ma cambo parce que lundi et kozala mardi et kozala mercredi d'aba fanatique oh ba mesana kana ba artiste na bango chaque année il faut artiste abimisa album chaque année to ebelaka ba wenge na système à concurrence mais à côté la lelo concurrence wana vraiment ezalaka soute parce que ba vie bazwaki temps pena ya kobunda pena makasi pona musique na biso ya mboka baguerre ezalaka nango baguerre ezalaka loyal ya wenge BCBG na wenge maison mère. Moi je pense objectif ya ba vie ezalaki batonga bandako ba se retrouver na vie o bazalaki nango besoin ba gagner yango déjà. Nazo mone loko moko te zo déranger fan wana soki papa Chéri zo bimisa album te papa Chéri sala déjà ba œuvre ya danger o mokili mobimba eyebi lelo ezapena ba vie belé pe o ba sala na kiteti o bazo comprendre te ke o ezali pe moment ya ba jeune ba vie belé pe ba tia ba album ezo simba te peut-être papa Chéri ba raison na epe ko zala ke non misusu pe génération na biso ba msupe ba bimisa ba album pezo simba te ba vie na so ba Adolphe Dominguez ba vie baza ebele ba bimisa ba album ezo simba te. C'est mieux que tout le monde a bimisi album te que ozala classé parmi bateau yo bakotanga ke non album ezo simba te. Moi je pense non zelana silisa fan souci ezali album ebima album yasika papa Chéri pe peut-être tout le monde a une réaction à papa Chéri mais là pour ça que papa Chéri a ça la réaction bon peut-être to éviter fan ni wana bimisi ba audio na ye o solo la ki na papa Chéri ya bien
et bongo soki solo la gina papa chéri ba audio mususu ya mabe o epesa papa chéri kanda o ya bombi to yebi pete parce que papa chéri azape liboma te que du coup akate la fan lingala. Moi je pense à ça libomate ce qui lelo batu baro tia papa chéri pression il fa bimisaka album tout se référé pe na ba histoire. Michael Jackson a tiqué là sur combien d'albums? Michael Jackson a betaka 5 albums, c'est tout. R. Kelly a zalaka danger ti lelo R. Kelly a zotondi sa bastade. R. Kelly est-ce qu'il a zobi misa album asika? Mais raison à papa chéri zali bat ba misa album mais bien sûr mais bazo betate. Yango yebe peut-être boy ne ko misa album. Bon, nani anga ebisio papa chéri azo bimisa et batu bazo bimisa album bazo betate. Tout ezo beta ezo bima bazo se produire mais quand même à se produire chaque samedi, chaque week-end à se produire chaque dimanche, chaque samedi. Bon, je reste malele to soigner quand même le langage batu bazo bimisa album baza ebele. Peut-être ezana batu mususu bazo bimisa album bazana ba production te. Mais la qui cité que tout le monde lelo artiste oza plus sollicité na monde na Congo te na monde yezate que chaque dimanche azobetaka na kini ye partout yazo tourner de pays par pays azotambola eza fali peut-être bakoloba ba ebele pe ba bimisi ba album bazana ba production te bakoza na raison mais il faut qu'on citer ba artiste nini. Parce que Lelo, Fally Ipupa, Zali numéro 1 à Makambutu. L'artiste le plus sollicité dans le monde. Oui, tout le monde a ses produits, ses produits, sollicité. Alors tout le monde est attaché de presse, il y a BCBG. Alors, tu as besoin d'un album. Dès que tu réponds, tu as sollicité, tu as besoin d'un album, pas mais artiste est à Betaka. Tu as regardé sur le lobby, trophée, la plupart il y a des trophées, artiste wana ozomona baza danger wa album bazwa. La plupart des trophées wana basomba kayango. Ken piano. Bon, ndeko nanga bibi na na problème na été mais bibi er azo tenir ba propos mususu il faut contrôler. Trophée nini ya artiste musicien c'est somba parce que ce qui totali parcours ya bibi lelo bibi a voyagé na nte. Bibi na passeport na ye passeport a bibi besoin na nous visa te. Ba trophée o tolo bela beaucoup plus ça ba trophée à Libanda. Ye Libanda wana na kota Libanda te. Ya sukaka na Brazza, ba Côte d'Ivoire, ba Guinée, ba France, ba Afrique du Sud, bibi a komana nous te. Moi je pense ce qui bibi a koloba ba trophée oyo ba artiste mususu bazwaka ça ba trophée peut-être ya kosomba. C'est que bibi aza jaloux ya ba artiste belé ya Congo. Tolo basiko ndenge président wera na Koffi Olomide bazo ba trophée ya Kora. Bazo mérité pena ko zo ba trophée wana te ya Kora. Na misala o ba succès pena oyo ba wera na Koffi basala na mboko oyo. Bazo mérité ko zo trophée ya Kora wana te. Non, peut-être bango bazala ki sollicité kuna pona musala na bango nati wera azoka trophée er babimisi générique na bango ya tindika lokito wana. Oyebi ndenge bujaka Afrique. Tindika lokito buja Afrique. Ba Koffi Olomide bazwa chance ya kozala nominé na Kora même jour na Michael Jackson na salle Koffi a memela biso 4 Kora. Est-ce que les autres ko ignorer histoire? Koffi aza parmi ba artistes o ba buja Afrique te. Donc ce qui confie à lui, peut-être Kora. Pendant Bibi, façon à même la biso. Donc biso ba Congolais, tout ça on a monté ça qui biloko ensemble. Donc il batouana ba mériter qu'on soit biloko anate. Donc moi je pense tozo sur la makambu, il faut qu'on y ba makamni toloba. Fallait le loi lui décorer ya kunda système ou azora na Burkina Faso. Est-ce que fallait album na yezo mérité qu'on soit ba Kora anate? Ba trophée bongo te. Lelo fallait à bimi meilleur artiste africain. Fallait azozo la biso ba trophée belé. Ensuite des singles d'or. Parce que na landa ikaka na ba propos na bangwana ba oloba. Album il a fallu tozali ko s'attendre ko zo disque d'or. Mais déjà mutu azuit des singles d'or. Des singles d'or, ils ont déjà likolo il y a ba disque d'or au bino bozosela. Mais disque d'or m'tapé sango les producteurs les artistes et moi que sollicité disque d'or. Mais oui mais fallait à la maison universelle. Place Michael Jackson bazara produit Michael Jackson artiste congolais ni ici bazoy na maison. Lelo Ken
lelo papa chéri apesi pe ba raison na ye pourquoi zo bimisa album talobi ba producteur pe bazaka na bango esute soki ba fan ba ki ko sangisela 10 euros ba produire album azane prêt à bimisa album. Je reste malele totika ba mascarade papa chéri aza patron papa chéri aza millionnaire. Moi je pense ce qui papa chéri azo bimisa album te eza nango volonté ya papa chéri. Eza nango stratégie na etolo baté kozanga ndezo sala ke papa chéri bimisa album te. Papa chéri aza na studio ya danger. Yo kan city album bal de match bimakate ti lelo kan sa jiba yemba te. Banzembo se yemba ma. Eza nango stratégie na ye eza mamba kota te eza choix na ye. Jour lo baby me bimi soki pa lo baby mate eza choix na ye kolo orchestre eza décision na ye. Mais là c'était que papa chéri pour bimisa album mais aussi un producteur ba Fabregas ba mona mukene ti Fabregas oye lelo kana musique azo se produire Fabregas a se produire na combien d'albums ba Cabo se kutu bazo se produire ba Lacoste kutu bazo se produire ce que yo yebisanga papa chéri vraiment ce qui album ezo bimate za pour na producteur soit soki nga na lobby eza pour producteur azate ce que nga na oseka papa chéri aza patron. Les propos aux attachés de presse na bimi. Mais là, il y a fan basang c'est 10 euros pour bimisa album. Bon, problème est il y a bisanga producteur nini o ya produisa ba artiste congolais o alekisi ben piana nambong. O tangelanga producteur moko. Même monsieur c'est nga tangelanga nga lobby a bino bo lobby raison pour ba producteur bazate ndenge bi bazolo ba peut-être ndenge Rolanda ki émission. Tangelanga producteur nini oya produisa ba artiste congolais oya l'équipe papa chéri nambong. Parce que pour na yo ko ba raison nini o papa chéri boy ko bimisa l'album. Ba raison ezali eza stratégie na ye moko papa chéri eza volonté na ye yango ezo pousser ye studio ezo coûter comme ye moko ta na studio na parler. Papa chéri akenda poto air nyonso. Arozwa marketing na ke nango na poto balambi ebimi eza volonté na ye mutu na mutana stratégie na ye azo memela musique. To okipe ko forcer ka papa chéri te ke bimisa album mais non mutu na mutaza na stratégie na ye azo memela musique. Lelo so to comme forcer papa chéri ya ko forcer et en sens moko te to mona pe ba star américain belé ya minene ba bimisa na bango pe album te est-ce que ba star wana basila. Voilà. Donc solo bakena na ba o bazo bimisa album na ba o bazo bimisa te bana bango ndenge moko to lo babongo. Non baza ndenge moko te. Mutu na mutu pesa na ndenge na kaka memela ba faire. Lelo fali abimisi ba album na ba jeune na ba bimisi ba album nzela moko. Ozomona te fali vitesse ya TGV za makasi. Papa chéri pe ndenga zo bimisa album te wana za pe na ba leader ebele o ya zo za pe ba production ebele ko leka bango. Mais la question que papa chéri ndenga bimisaka album te azaka likolo ya batutu ba bimisaka album ba propre bongo na zanango vraiment contacté Ken piana lelo to tiko sola makambo ya papa chéri na bika non polémique ezali suko René Makasi po babi salité ko timinga na internet internet c'est sous na valeur te internet c'est comme ko kotisa makambo o to ki ko lingate ko internet mais to kotisa ngokara nanko lelo ken piana to moni famille na eza sali eza musala oyo salaka na famille no mutasala musala data pario mais lelo famille komi sali pona leki na bango ozo sala musala oyo bakomi ko finga ganter na biso Angel Makizembe pona ken piana bakomi ko finga ba grand frère ba vena biso na kati ya famille pona ken piana mo ateke polémique to ko mo ndenga mabe bon polémique to me mango na ndenga mabe soki ken piana zo finga ba parents batu na ba grande sœur batu bato ba me mango na ndenga mabe mutu na mutaza na éducation na ye biso tokola na baka militaire tokola ndeni ezalaka mwana soki asali mbeba muke papa azuye ake kotike na kasho babeti yo fimbu soit balalisi yo na kasho biso tokola bien éduqué makasi omoni mwana nyonso o akola na ka militaire toza bano toza éducation yango bomoni na monde ya musique papa Wemba zalaka artiste ya respect koleka ba artiste congolais tout. Pour papa Wemba kola na baka militaire. Donc moi je pense ce qui lelo ba kofinga famille nanga na ozala obligé
ya ko répondre te po eza sens nanga te na bando finga na moni Jaël azo finga ba famille banini est-ce que ngape na zo miko na bando finga ba famille oya ye eza na sens moko te donc na pesi maman na bango mbote papa na bango mbote sœur na bango mbote bon pour na famille na bango pe na mona na ngape mutana ba poil ebele na tiete donc ye moko kaka toyebi na biso mutoyo azo intoxiqué ya sala biloko yo pe bazo intoxiqué yo babi Roger Ngando aza simana on azo tinda yo finga ka Blanchard Mosaka Roger Ngando aza simana ngande ni nga sala repa Roger Ngando te Roger Ngando aza simana ngande ni ebongo mwana tozala ine na problème nga siko eloko ezolekela nga yango wana mbala moko abimi abandi koloba propos azo te zela na expliquer onano oyebi ke makambo oyo ya mutaleka bando finga cancer nanga mutabandaki yango eza Karine oui nayeba aserango oyeba ke eza Karine oyeba soki Karine atika makambo eza po héritier agangela ye parce que nga na héritier ya ndeo ya makambo ya ki journaliste na artiste nga na héritier to wana ti famille oyeba ke héritier agangela Karine ayebisa alobi Karine ezala mbala suka Angel Muswahili wana za sœur nanga soko tuni héritier makambo na oloba oyebisa ayebisa bi Angel Muswahili wana azaneti grande sœur nanga de soko ozo toucher ye ozo toucher nga directement mais na moni Karine abatami abimisi Jaël mais na yebi o eza nango copie ya Karine te eza nango copie ya eza nango copie ya collègue ya Roger Ngando po makambo to esi babetelinga makambo to esi pour dire que no Blanchard Mosaka ndaza derrière makambo no yenda za na sima makambo yo yenda za na sima pona loba clair ya za na sima nga lelo soki na inventaka peut-être na komisaka na nga msusu Roger Ngando nani yango ayebi te nga naza parmi bato ya marketing ya agence ya Roger Ngando le Millennium oyo epesaka visa bato to bayebi depuis kala soko touche Roger Ngando nga na okota affaire yango siko lelo soki Mosaka oke kosala ba émission na yo ya gafele fali nga na ye fali aza artiste oyo amatisanga jet privé wana même na famille na biso mutu moko amata jet privé azate na Congo soki totali ya 100% ba congolais soki ba tolobi totanga ba congolais o ba mata jet privé tokozala MSO 5% nga fali akotisanga na kati ya 5%. mais ken Jaël Chalobi ezela ali kuna tango zaka na la team wata zela aloba na tonga ya nini alobi ke no yo moko loba ngo ke na mutakabela mbongo ebele kuna mission congolais c'est héritier par rapport à Fali voilà utangola Fali pesa ke loko te héritier mutapesa mbongo ebele na vie na loba na ba émission ebele mutakabela nga mbongo ebele koleka héritier azate ba série o te travailler na héritier mutu o atikalaka kokabela nga mbongo koleka héritier azalaka te na ba artiste congolais tout boyebi ke héritier futelinga ba billet ya okenda Afrique du Sud 2 fois boyebi yango très bien héritier il faut nazala reconnaissant nako ignorer bien fait o mutu asalinga te est-ce que depuis Fali amatisanga jet privé osoyoka na betaka lisolo na lisusu papa tuna tabandeko na nyonso ya famille Chiresi Malele tuna bango bo mata jet privé te pourquoi bako expliquer yo to sala émission liboso ya flat ya Jerry Mukuba mwana à Londres ana mapango ebele na Kinshasa o azala mapango ebele ana mbongo a danger mais peut-être nga mutu na ampi ya kerboe na valeur ya ba avion nga leki Jerry Mukuba nga mata jet privé papa na mata jet privé jet wana za bana ba roi bana ba ministre de ba mataka na bana ba milliardaire parce que ngana mata jet Fali alongolanga ozomona jet eza mini avion moko boye baluango peut-être na ba $500,000 est-ce que nani yango kotiela nga $500,000 poto louer jet parce que Fali amatisanga jet papa tolongola nanu makambo ya mbongo ke po Fali alobaka soki na pesi na gauche droite yeba te mais ndenge na mataka jet mokilesi emona na mata jet yebisanga yi monte ya mbongo nini oyo muta kopesa nga oyo koleka valeur ya jet oyo nga na mataka yo zosakana na mutu pena azwa yo
oza mwana soda moko boye mwana soda papa biso atikala ozala général te père na biso pa aza nde officier pe te mwana ya soda pa apambaka nga na koli na nga na bakalwa no motu ya pasi ndenge kaka babi ayemba papa nanga moto ya mpasi mama botinga nde mobola ozo comprendre siko mwana mobola bongo fali azwi ake kolokotanga pena mwana ka militaire ake omatisanga jet obana ba mobutu ba mata oh menga lelo soki ba président zanga mobutu ba lobela ba avion ba mata nakoyebisa bango naza na bino ndenge moko nga pe na mata jet nazoyebisa yo contrôler na famille na bino mona na bakoko na bino bakufa kala na bao lelo na famille na bino mo yo mutombo ya mbinga omona mutamata jet azate na yolo awa nde tosala émission liboso ndako ya Jerry Mukuba tokobanda awa na adresse otoketi na suka totamboli yolo mobimba peut-être mutamata jet azate. Donc bana yolo peut-être bazwi chance mutu moko amata jet atfandi pena na yolo asala émission na kati ya dans na minute yolo eza na mutu moko amata jet on se comprend. Donc yolo pena ezwi mutu moko amata jet biso bato to mata jet toza rare na toza rare. Alors ken piana lelo au mata jet bien sûr tu que non ils a bien fait beaucoup sanaté tellement aux rappels reconnaissant na o hérita pesa à terre muke ils a déjà reconnaissance balobi lelo makambo no so sala ka oyo ko kumisa ka fali o fali lingaka na yangote jala lobi fali lingaka na ngote fali kuta bozo luka voyage pa na eli susu a maintenant pas imoko te na sina explica bino na explica mokili mobimba nga luka na voyage pas fali te nga lobelaka na tikala jamais ko inventer fali na eloko mo boye fali asali te na inventer na ndenga logique ya artiste aleki fali pour le moment azate oh bongo artiste aleki fali aza ken tango lobaka artiste aleki fali azate faut avoir na précision na nini pe na nini oh na nyonso tu na ba trophée na ba production yo somo na fali te fali akomaneti ndeke alalaka jamais ndeke jamais alalaka na nzete moko ndeke lelo soki alali na nzete lobi fala na nzete mosusu lobi kuna fala na nzete fali aza ndenge moko na ndeke mais bibi kapinga lobi ba production mosusu eza ba production yo bango mo baluka yango na makasi ba misa ba fanatique ba sangisi yo yaka place eloko moko zo sala mo zela camarade ya Kelly akende luka production ya makasi mutabeti na buba luka production ya makasi nzambe batu ba se tromper omoni fali na âge na ye wana fali pupa asomba siège ya répétition ke ya fali aluwaka te siège wana eza na ba studio na kati ba podium ya danger na kati makambu tout complet aza artiste moko très bien organisé très bien organisé fali ayebi ko balisa voix na ena mélodie na balangi tout to bulaki fali ndenga zoyemba ba featuring ya ba anglais fali ya mususu ezindisa donc voix na ye wana transformer ngo na ndenga anglais donc e balani na anglais amemi biso na banzembo ya français donc o sentir que nzembo surtout beta na buba wana na habité congolais ni na sala featuring biso to kola tozala mona Michael Jackson neti nzambe ya likolo nde Michael Jackson o azalaka na États-Unis d'Amérique tondima te que artiste congolais moko akopesaka Michael Jackson atambote lelo après liwa Michael Jackson boyebi ke na États-Unis ezalaka bazala comparer Michael Jackson na R. Kelly. Quand même il faut qu'on dise ma fali ake kokoma na niveau à affronter R. Kelly basali penzembo yo yebi combien des années oyo R. Kelly atikala ko bimisa album te atikala ko bimisa nzembo te mais andimi ko sala nzembo na artiste musicien fali pupa à reconnaître ba talent, à reconnaître ba valeur. En plus si baza bango mibale bato ata imoko bato ya milai bazaka na ba avantage ebele au quotidien en bataille mais bato ya milai ba avantage ebele so le lotali yebisa ndeko na bino atindelo ba photo ya bana na bango babota na poto bana poto a majorité bana poto ebele bazaka bata milai fali sikoyo aza garçon mo babotema na Congo akola na Congo mais nzambe apambole apesa ete ya bano babota makana poto donc Kelly azalaka déjà na confusion
akanisa fala botan pe na poto. Oh, mais fali déjà na Angola ba confondaki baloba kaza américain. Baloba fali amiko la kaza congolais. Jamais congolais ko za na artiste net fali. Soko ki Angola mobimba ba bi fali c'est un américain. Ken piana to comme dako chité okolo banini na bato ba Holanda biso bato balandi biso bato ba retenir nini na ba polémique ezo koma ko tsaka na ba famille oyo na makambo nyonso ezo leka na internet mikolo. Bon bato ba Holanda biso nga na osenga vraiment to pesa ka respect na ba leader. Papa Chéri aza grand leader. Et ça la bientôt solina leader à monene net papa Chéri. Ozi ba audio na e peut-être atinde la ki bimisi malgré ndeko na biso pa l'accès so ba audio o asola ki na douceur mais ça déjà impolitesse so sala ki ya ko publier vraiment ba audio bo sola ki na papa Chéri. Ba papa Chéri ba président Wera ba président Kofi ba ça ba leader o lelo ba ça la fierté ya mboko. Donc ba ça ba leader o to pesa vraiment beaucoup de respect. Moi je pense ngana sala kana polémique je reste malele mais ba polémique qui a touché ba famille na sala kana ngote ke na finga mama abino na finga bandeko na yo misusu ba lobi ken pe na kutu bazana ndeko mo boye mutu sala ka bien te ngakutu sala nga plaisir bozana ndeko mo boye mutu sala ka bien te mais bo encadrer ke na ndaku bo lesa ke na ndaku bo bomba e pena na parler parce que lelo bato mabombe belé pe to mona ka bato mutu sala ka bien te belé to mona ka ba ole na ba fulu bazotambola par-ci par la famille Sundola et bon ngande na bo yo ndimi penanga frère nanga pena propre même mutu esala kate nako wanga na ye pona batu moko boye bazofinga nako wanga na ye te aza frère nangai asa frère nanga peut-être azwaki mal chance na bomwana ba maladie batongeleke belé tout ça docteur asengi mère que non moi noyo est-ce que moi ezate to beteka tonga kufa po mutune ko bonga lisusu te po azui batonga te belé. Donc ce qu'on lingi supporter olingi totike vivant supporter akoko eloka ka bo mère alobino c'est mieux na mona mwana nga même azala ya kobeba c'est mieux na supporter ti na suka biso pe bandeko na eto ko bwaka ete to ko bwaka ete to ko tika kendolia na fulu te to ko tika telengana na balabala te po na bino batu ya internet soki na famille na biso tozana moto ezo sala bien te nga nazolo baka langage yo CNPP depuis CNPP banda ti lelo batu nyonso bazalaka na CNPP wana bazalaka bandeko ya Ken piana question mark peut-être na Congo biso ndeko na biso peut-être tikala kota na CNPP te mais ana bandeko mususu eza pe na bantu mususu pe bandeko na bango bazati lelo na ba CNPP yoko finga ya msundeko ya muninga tosilisi nanu kobota te tosilisi nanu vite na tezela nanu bakundi biso te oyo yaka lobi toyebi te bato ebele tomona na nzela katana likolo est-ce que botemaka katana likolo accident mosusu ekoyela yo nzambe aza juste nzambe aza juste eloko mosusu ekoyela yo peut-être récompense ka ya makambu ya ba propos na yo lobaki yango mona kanga chaque émission na loba na pesi vraiment papa Lukoki bambote na mama champagne overdose na pesi vraiment bambote donc ngai soki ko s'adresser na DJ oya bote na Jael mwana abenda mwasi na ye matoi ba propos azoloba un jour akoluka libala mais libala wana na ebite vena biso moko autaki Irlanda wa ya sakani na yo sakani no tia zongia atiki yo petit atiki yo yo zo sambrier on sa la comparaison na ba grande sœur net évangile muswailo abengisa bato belé na poto atonga banda kuna pesa mbote na bato na pesi vraiment mbote na venanga Gauthier Mascotte boss Junior Mawete surtout bato mingi bato belé toyebi et comme nango jalousie bayebi ke fali pour passer na ba production ebele bazobanga nde
donc bayoki ka solo ba mona net ba production ndenge fali asa annoncer beta na ba Amérique ba Canada ba Angleterre ba nini ba Italie ba nini sko bazo banga balobi fali ko me maken tika to intoxiqué to ça la ken déjà ba émission ko intoxiqué omoni ngai ata bo sel nga 1000 émissions ata bo sel nga 1 million d'émissions ce qui fallait tenir na ba programme na ko kende na ngai ya à l'aise. Merci Ken Piana, ok, no à l'aise, merci il est claque, merci na tout balandi biso babi, to toucher ba famille, to toucher. Na pesi merci na Jerry Mukuba. Tozana yolo awa nanda kunae, Jerry Mukuba mwana Londres solo, wa supporter pena ko fanda na kini pendant 5 mois. Donc yete obenge mikolo asomba somba azobuka buka azotonga tonga donc mwana londo sala 5 mois c'est quoi patron wa patron ko neti ba Richard Amele ba Carlos Kabasu ba venanga Patrick Mayangi ba yaka kini mais ya ba 5 mois c'est beaucoup. Merci il est claque, merci na maître Jimmy Lumbu, merci na batutu balandi biso to s'abonner toujours quand on est au sola. Merci. Aldo